bandeko na kanisa banda ndeko na biso chinoise akufaki tina mokola lelo bolingi boyeba switch programme ndenge ezali kokende. Alors ngai nazali kosolola na bino boyeba chinoise ya Karine Mokonzi switch makambu ndenge ezali kotambola. Na kanisa oyo babosani chinoise akufaki pona koyeba bolanda lisusu video ya la baronne simangai na yebisa bino programme switch ndenge ezali kokende. Bonjour la famille, bonjour la Chine. En tout cas, je crois que Binance va Chine baby qui est en Sangwamawa parce que tu perds vraiment quoi il y a des soldats na biso, tout que des soldats. Nazu ba message presque il y a des chinois nyonso. Na tout appel manqué ya ba Nafiza, ya ba Angelica Madeleine depuis Kin, en tout cas Vanessa Rennes. Donc nazu vraiment ba message na bino nyonso. En tout cas toza de babana de cœur na bino pour toi na sangoma oyo nzambe mtapesaka nzambe mtazwi sœur na biso ou azaki wana ko assister biso na ba problème nyonso ekomela biso aza toujours na biso un rakoseka pe aseka toujours na biso. Donc je prends un domo na ba photo mais vu que ba message nga elekaki belé et puis bat ba komaki belé musu na ndo tanga te na ndo fungola kana mona ba photo capture ndenga tchaki profil yanga na papa Feli faut continuer musu sa tchaki profil yanga na mwana. Donc na mona ba message mais na ndo comprendre te vraiment ba ebisinga ki atiki pe bana place bani bazali tokelo ba nzamba ba orphelin ya ba orpheline nzamba ba vive. Donc akanisa bana wana ata pona ngai mama na bango ande ko soutenir nga na ba commentaire na ye na ba conseil ata soki okanisa bango pona nga ata kanisa bango ata pona mosali ni maman Charlotte. Donc akanisa bango kaka pona la Chine mobimba parce que nde toloba toujours na maloba na biso liboko oyo epesaka bakata yango te. Donc la Chine naza vraiment de cœur na bino nyonso étant que mami de la Chine bomeka kolimbisa nga na vraiment désolé parce que nasali vidéo na retard parce que bino boyebi ke là naza na France te donc na ndako te na Belgique depuis vendredi soir. Toyaki mpona 20e anniversaire ya Olga Kabelo, il y a mariage na mobali na ye. Donc vu que Olga Kabelo to comme déjà famille, donc quand on a une invitation en couple on était obligé d'être là. Donc bon mais kolimbi sanga na ozongela bino na moni papa salutation. C'est bon. Mbote ba papa ba mama bandeko, mbote barando na barandonete, mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bébé, mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko na kanisa bomonaki pe bolandi video oyo pe bomoni ba photo ya chinoise na biso na Facebook ndenge la baronne Karine Mokonzi apostaki yango. Alors bandeko na kanisa soki muta kufi bolingaka boyeba suite na makambo ndenge ezali kokende. Ngai sikoyo awa papa Robo nazali awa pona kosolola na bino yango ndenge ezali kokende. Chinoise na biso akufaki, Angelica Madeleine abengi la baronne
ndenge boyoki na video. La baronne ayokaki yango mais akokaki nanu kosala eloko te mpo azalaki pa ya Olga Kabelo. Sikoyo la baronne azongi na chateau, aza kuna sikoyo azoprepare makambo ya libala. Nakanisa yango wana moyen apesa bino programme ya liwa ya ndeko na biso na suite ndenge eza kokende eza te. Alors lokola bato mosusu bandeko mosusu naza komona te oyo bapesi programme na suite ya liwa ya ndeko na biso, yango ngai Papa Robo nalobi te tika ngai na ya kopesa yango. Po ngai vraiment nanu namoni moto moko te azo continuer kopesa suite ya matanga yango ndenge eza kokende. Yango wana nga Papa Robo nalobi lokola namoni te seke bato baza pe na besoin ya koyeba suite ya matanga soki ezali kokende ndenge nini. Pamba te nakanisa boza na posa boyeba ebembango ezali na mboka nini, liboso eza na kontina nini, ya mibale eza na pays nini, ya misato eza na province nini. Alors bolingi boyeba nyonso wana. Alors sikoyo pe bolingi boyeba akufi na nini, aza atiki bana si boyebaki. Alors bakokunda ye mokolo nini, ebembe kobima mokolo nini, nyonso wana bolingi boyeba. Alors bandeko yango wana nga na yawa, pamba te lokola bolingi boyeba yango na ye na solo na bino. Selon ngai namoni ke chinoise akokufa ya solo, mebe information eza moke yango boza koyeba te na bato ebele baza koloba na bino te. Chinoise soki akufi ya solo ebongi boyeba biloko nyonso oyo nga nalobi, bisika akufeli, soki maladi nini akufi, so bakoloba te problème eza te. Alors na mboka nini akufi, matanga eza wapi, po boyeba parce que aza chinoise aliboso akufi pe la baronne motu autaki koannonce biso ndenge bomoni na video. Menga Papa Robo lokola nazomona suite te, na ye mpona solola na bino suite yango na ndenge nini. Suite yango selon ngai nazomona chinoise soki akufi ya solo, en tout cas toza na besoin ba information. Soki pe akufi vraiment te, wana elakisi chinoise akufi nde na Facebook. Elingi koloba boye, chinoise moko abomi ba faux compte na ye, donc akufi na faux compte. Ou bien chinoise yango sakufa kala. Sikoyo Facebook na ye ezalaki, yango wana ekomaki tour ya koboma ye na Facebook. Donc elingi koloba boye, chinoise akokozala mwana mwasi to mwana mobali azako utiliser faux compte. Lokola azako utiliser de faux compte wana, sikoyo kokufa neselekaki, tangu wana de compte balingaki nanu koboma te, mutu pa yebaki te ke oyo akufi ye mutasalaka na ba compte mibale wana ya faux. Sikoyo après mikolo eleki balobi bon sikoyo tika to boma pe ba faux compte na ye. Alors yango batie chinoise akufi na faux compte. Bapesi la baronne sango chinoise na biso akufi. Alors chinoise yango akufi ezande de faux compte mutu kufi. Mais chinoise oyo penza bazolobela akokozala pe chinois mwana mobali sakufaki, to akokozala akufi na ye te, akokozala kaka mutu normal azali abomi de compte wana. Sikoyo alobi ke chinoise akufi yango de compte ebimi. Wana ide nazwi soki suite ya matanga tozomona te, bisika pa akufeli tozomona te, province akufeli toyebi pe te, makambo ezokende eyebani te. Alors sikoyo lokola résultat mosusu eza te, nga Papa Robo nalobi tika na ya na hypothèse mosusu oyo eza kaka hypothèse, parce que bendis nyonso batie wana ezolakisa te soki chinoise yango akufi réellement to akufi te. Maloba ya la baronne elakisaki chinoise penza akufi. Mais sikoyo ndenge programme eza kokende na makambo ndenge eza kokende, eza kolakisa vraiment te ke chinoise azali ya kokufa. Yango wana na ye nga Papa Robo napesa nanu mwa sangoyo po soki akufi ya solo ebongi bapesa biso suite, ata ya moke, ata famille na ye, ata oyo aza proche na ye, to mutu akendaki na matanga na kanisa ebongi baloba po azali chinoise ya liboso
akufi na ba chinois ya Karine Mokonzi. Alors na kati ya biographie ya Karine Mokonzi, na kati ya histoire ya vie ya Karine Mokonzi, liwa oyo ya chinois oyo ezali très important bato bayeba yango parce que tango bakolobela vie ya Karine Mokonzi na la Chine na ye bakolobela pe chinoise to chinois ya liboso akufaki. Yango wana esengeli to yeba ndenge makambo ezali kokende. Sino te soki to yebi te hypothèse ekozala kaka oyo ngai Papa Robo nazali koloba. Ekoki kozala akufi kaka na faux compte oyo, akufi na vie réalité, akufi kaka na Facebook. Ou bien ekoki kozala chinois akufa penza ya solo sima baye koboma de compte na ye. Nakanisa bo comprendre. Sikoyo bokotuna pourquoi soko akufi te aya kokufa na de compte oyo ya Facebook. Ekoko zala boye chinoise oyo akumisaka Karine Mokonzi na de compte soka akufi te akufi kaka na Facebook. Ekoko zala boye atiki makambo za kosala tango mosusu kopupula batu, atiki kopupula awa la baron aza kobala. Lokola la baron aza kobala yepa lobi nga na tiki makambo kopupula sikoto kota kaka na makambo kokumisa Karine Mokonzi na makambo mosusu. Yango wana fo konto naza nango eza kaka yango me tika na koboma yango, tika ekufa nga na sala mosusu na tikala na bakonto yo oyo na mandaloba siko malamu pona Karine pe malamu pona bato na boyi rando. Ubie koko zalake na boma de konto yo pona loba malamu na loba malamu me na moni bato ya mokilo yo bako tika la baroni te babanda koswani se kaka tika na bomango nazwa siko de konto yo oye finga kana ninga kosakana te nga pena koma kofinga. Donc ekoko zala chinoise akufi kaka na ba compte na ye na ba faux compte ou bien chinoise sakufa ya solo. Alors soki chinois penza to chinois zango otozomwa na photo akufi réellement ndenge la baronne alobaki ndenge bapeselaki esango pe bandenge bangeli kama dele na bayokaki. En tout cas toza na besoin to yeba ndenge makambo eza kokende akufeli na mboka nini. Bien si toyebi ke atiki bana me ba photo pezo bima mosusu bebe mosusu mwa mokolo mosusu boye. En tout cas ba photo ezolakisa bisika moko te moto akufi, ezolakisa nde mutu aza na libulu ya metro, eza kolakisa nde mutu avandi quelque part, eza kolakisa nde profil ya Facebook. Yango wana nga Papa Robo na yelibino sango yango switch ndenge za kokende selon ngai. Nakanisa bandeko nyonso bisika bozali bolanda message nanga na compréhension moko ya kitoko na sengi na bino botidie makambo na lobi sima nango boyeba soki bokokanisa nini po eza très important liwa sango oyo ya chinois za liboso akufi ya Karine Mokonzi. Na sukisi awa botika la malamu et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne na kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nyama ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.
Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bafa Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba ça dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.